Jésus, gloire à Jésus. Que Dieu vous bénisse abondamment, que Dieu vous bénisse. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Ça dépend éventuellement de l'heure qu'il fait chez vous à la maison. Nous sommes dans la joie de vous retrouver, dans le cadre de notre émission intitulée La Bible ouverte. Le Seigneur nous a fait grâce d'être encore en contact avec vous en direct de Jésus TV, Télé Cité des Dieux, Radio Cité des Dieux, le tout connecté sur notre site web www.gmcd.be. Soyez bénis, j'espère que tout va bien. Votre humble serviteur, l'évangéliste Gédéon Patrick Chichi, en direct donc de Bruxelles, dans nos studios. C'est vraiment une joie, un plaisir immense de participer à cette émission, la Bible ouverte. Dieu nous a fait grâce de recevoir les hommes de Dieu. Ils ne sont plus, n'est-ce pas, étrangers. Vous les connaissez déjà parce qu'ils se sont déjà présentés. Et c'est avec eux, par la grâce de Dieu, que nous allons, n'est-ce pas, travailler ensemble dans le cadre de cette émission, la Bible ouverte. Mais avant de passer la parole à ces hommes de Dieu, je vous demanderai de prier. Nous allons prier. Seigneur, règne, bénis ce moment, tout ce qui va se passer. Viens, Saint-Esprit de Dieu, conduis-nous, amène dans la présence de Dieu. Pardonne-nous de tout ce qui n'a pas honoré ton nom. Que ton sang nous purifie, que ton sang nous sanctifie. Saint-Esprit de Dieu, dirige tout ce qui va se passer et que la puissance, monde des ténèbres, soit brisée. Et cela au nom de Jésus-Christ. Nous aspergeons ce moment dans le sang de l'agneau. Que tu crois au Dieu, que nous puissions diminuer, apparaît que nous puissions disparaître. Nous remettons toute la gloire à toi parce qu'elle t'appartient. Et c'est pour toi, Seigneur, que nous sommes là avec joie, motivation. Croyons, Seigneur notre Dieu, que cette parole va toucher les cœurs et va transformer des vies. Parce que toi, tu es un Dieu vivant. Merci d'utiliser très puissamment ton instrument ainsi que sa charmante épouse et de faciliter les conditions d'écoute à tous nos bien-aimés qui nous suivent en ce moment de par le monde entier. Règne Adonai et que toute la gloire te revienne. Couvre-nous par ton sang. Fais-nous grâce au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Voilà, que Dieu vous bénisse, fidèles auditeurs, téléspectateurs. C'est vraiment une joie de vous revoir. Alors, c'est la Bible ouverte. Et aujourd'hui, nous parlons du mariage. Mariage, un sujet vraiment très délicat, très indispensable pour les enfants de Dieu que nous sommes. Alors, les hommes de Dieu présents ici vont nous parler du mariage en long, en profondeur, selon les étapes, comme le Saint-Esprit de Dieu va l'inspirer. Et sans plus tarder, je vais leur laisser la parole. Et moi, je reviendrai vers la fin, n'est-ce pas, avec quelques questions sur le sujet que l'homme de Dieu va développer en ces lieux, afin de nous aider tous ensemble. Voilà, shalom, homme de Dieu. Shalom, Gédéon. Alors, je vais... Il s'agit donc de l'homme de la parole de vie. Couple, apôtre, homopro, Jean-Pierre Bolongo Bomolo Mamba. Shalom, apôtre. Shalom, l'homme de Dieu, évangéliste Gédéon. Que le Seigneur aussi vous bénisse. Alors, non, l'apôtre va, n'est-ce pas, s'exprimer en lingala pour une meilleure audition, ainsi que sa charmante épouse. Shalom, maman. Shalom, papa. Voilà. Alors, ces moments encore comment, si vous savez, juste qu'on rappelle sur combo, s'il vous plaît. Combo nanga Lokengo Bwanga Marie-Jeanne. Maman Lokengo Bwanga Mosungia apôtre Bolongo. Maman Marie-Jeanne Mosungia apôtre Bolongo. C'est une grâce, voilà. C'est l'apôtre, pasteur responsable de l'église pentecôtiste La Parole de Vie au Congo. Donc en sigle EPP GC bar ASBL. Voilà l'apôtre qui réside maintenant ici, donc ici en Belgique. Alors sans plus tarder, apôtre,
to tikeli bino maloba sentez-vous libre ya ko transmettre oyo mulimo santo bongisaki na kati na bino pona libota na nzambe monene ezo kabino na ngonga oyo de parlement. Je rappelle que c'est 5 continents: Afrique, Amérique, Asie, Océanie. Bazona na bino na ngonga oyo. Vous avez toute la place, apôtre. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Naza ko remercier nos papas. Donc pasteur Moïse Guy Atenda, couple papa Atenda, oyo epesi ngai opportunité to occasion to koka kosolola na bino mwa muke na likambo etali mariage. Na expérience ya mariage parce que na fandi na mosungi na ngai madame Lokengo Bwanga na baliye na 1978. À peine tozali na 38 ans de mariage. En plus de cela, toboti bana zomi moko atika biso totikali na bana libwa. Mine ya mibali pe mitano ya basi tolobaki na témoignage ete bazali pe kosalela kaka nzambe. Po nzamba lobi tolakisa bana nzela na ye. Eloko nalina kabola na bino bandeko. Chaîne ya télévision oyo ngai nazali koleka nyonso mibale ezali ba chaîne chrétienne. Mais toye koloba makambo ya libala awa tokokota na bozindo penzati. Pourquoi? Parce que libala enseignement ba couple ezalaka. Bato babalani penza o babengi couple. Enseignement mosusu ezalaka na o babandami na bolingo. O babiangami ba fiancé to ba fiançailles. Enseignement nango pe ezalaka po tango bakokota na bozindo ya libala na bango bafandi esika moko mindondo ko pokoso moko ekoka kokota to kuingela kati na bango te. Pe eteni ya misato ezalaka baonano babandami na bolingo te. Donc bazali kozila baya koka ko solliciter bango na kati na libala. Et puis nazali koloba ete tokokota au profondeur te po ana télévision toye koloba makambo nyonso tuti. Parce que mosusu ezali attente à la pudeur. Pour ce côté bana na biso ba komi na ba pareil internet, oteyi makambo bozindo ya libala, okoki kokende bo coïnciter bana na posa ya âge na bango te, ba koka koleka penza na kati na bobalani. Et c'est que moi j'évite. Nazo koboya yango parce que libala ezali esika lipamboli efandi. Nzambe azalaki zoba te po instituer libala. Ezali ngai na yoti. Et puis ce qu'on dit polémique pour na libala, ngai naza kote ya ainsi dit l'Éternel. Évangéliste de lobby, l'homme de la parole de vie. La parole de vie c'est Jésus-Christ. Atindi biso tozala ba ambassadeur ya réconciliation. Un ambassadeur azako ya ko réconcilier bato na mboka na ye. Biso tozali ba ambassadeur ya Jésus-Christ. Ezali na 2 Corinthiens 5 19 à 20. Tozako ya mpona kotia. Tozali kotia moboko ete libala ezonga ndenge bandaka na kati ya jardin d'Eden. Yango wana ndeko na ngai. Yo oyo kolanda ngai. Na kotia ba mot français po ete koka kosunga bandeko musume na kokota na bozindo te. Pona na dictionnaire biblique te. Parce que na dictionnaire biblique na kolakisa lolenge maloba na nzambe bandi na hébreu pe leki na grec. Wana na homilétique. L'homilétique est l'art de mieux prêcher. Ndele toza koleka na typologique. Bandaki se tozali komona. Mabala mosusu ezalaka ya intérêt. Mabala mosusu ezalaka ya intérêt tokokota na bozindo nango. Mabala mosusu ezali ya inceste tokokota na bozindo nango. Tokotala inceste bandaka na esika nini komi mabe na esika nini o babengi kitudi. Tokotala makambo mo ebele. Me makambo mosusu tokokota na bozindo te. Ndenge mumbu na nzambe alobi awa tozali koloba makambo oyo ekotonga ya kobebisa bomoi na bato te. Soki olingi obebisa bomoi na bato na ba enseignement na yo na kati ya ba internet etali ngai te. Ngai na telemaka na ainsi dit la parole de Dieu. Papa na nga vakam ndongala abokola ngai lolenge wana te. Pe koko na nga ngiubwanga abokola ngai lolenge wana te. Pe na sali théologie na ngai na silisi pe na leki na ba cours par correspondance na ba
mboka ya bapaya na tikala komona ba enseignement ya nakoka kobima na libanda te. La liberté de presse ezali. Mais biso basi na nzambe nous n'avons pas la liberté de presse. Pas nzambe lobi na biso na mokanda na Deutéronome ko bakisa te kolongola te. Pe toke na Apocalypse lobi ko bakisa te kolongola te. To komeli bino ndambo po bolendisana na mokili. Moto na moto se préparer pour te libala ya institution ya yambo et komonisa biso Jésus Christ oyo akitaki pona koya kubala lingomba. Merci tika nzambe apambola bino na le kisi ko pona ko meka ko kalisa mwa muke selon la dictionnaire française pour dictionnaire biblique naza nangoti tolobi boy il faut totala nana komela ki biso mokanda oyo toko kena lombango po boyebi moto akomeli biso mokanda oyo ezali Moïse. Moïse nde akomeli biso mokanda na ebandeli o babengi jeunesse o babengi le commencement. Pe Moïse azalaki mwana ya nani? Moïse azalaki mwana ya Amram. Pe mama na ye Jacobet. Mais soko ngota lango bien okotala na Exode 6 verset 19 à 20 nde sika na lobi wana. Moïse abotami wapi? Na mukuse Moïse abotamaki na Égypte. Na tango Joseph batekaki na bandeko na ye akomi na Égypte pe abengaki libota na ye kota kuna bakotaki 70 personnes baye kobima kuna na bumbu 600 000 personnes wana ezali na Genèse chapitre 46 verset 26 à 27 pe Genèse 12 3. Mais Moïse akomi mokanda na mbula nini? Moïse akomi mokanda na 1450 ou 1410 avant Jésus-Christ. Pour nini Moïse akomeli biso mokanda oyo po atangaki azalaki mwana moko badoptaki ye na mwana ya Pharaon. Boyebi histoire wana tozali kolimbola po nazwi ndakisa po na mate ya papa Moïse gi atenda te yaki epusenga ifo to Moïse ka bato origine ya sango malamu toza koteya ekomamaki na nani kuna vraiment ezana importance mingi te toleki tomeki koleka na kati ya dictionnaire français balobi mariage ezali substantif masculin nazwi yango po oti atembete mariage union d'un homme et d'une femme par le lien conjugal balobi deux hommes te balobi deux femmes te balobi un homme et une femme wana nde libala na dictionnaire français tolongwa lisusu na dictionnaire français lobi mariage non masculin de marier acte solennel pour lequel un homme et une femme établissent entre eux une union dont les conditions, les effets et la dissolution sont régis par les dispositions juridiques en vigueur dans leur pays. Kaka dictionnaire wane la Xibiso France est bandaka par le code civil, par la loi religieuse ou par la coutume. Union aussi établie. Mais biso na République démocratique du Congo to bandaka na coutume kei na code civil toke na loi religieuse to kolimbola yango coutume papa na mama il faut bazwa dot po babotela ki yo mwasi abalaka mobali te mobali nda abalaka mwasi mais tozo mona lelo basi musuba komozwa mbongo kopesa mobali abali to mona ba conflit mpe ba désordre ebimaka na esika wana soki bayebi nzambe te bokoleka na état civil bourgmestre nde ye akocelebre mariage wana po bapesa yo document na yo soki yo nano oleka na communauté baenregistre yo te to na hôtel de ville libala na yo eza kadike eza ya mpamba po mokolo mobali akotika yo okobénéficie na eloko moko te nde bakopesa ondingisa ya leta ayeba yo ke ya solo penza oza mwasi ya songolo to pakala bakopesa yo mokanda lolenge boyokani na mobali
ngai na mwasi na ngai tosalaki mariage monogamie mais bamusu basalaka mariage ya communauté de bien wana etali makambo ya mibeko pe kuna soki libala na bino eyindi ndeko libala eyindi boni bokabwana bokozonga na leta po boboma libala tribunal de paix nde ekokata likambo wana mais Moïse pe alakisaka na Bible alobi soko olingi oboya mwasi na yo opesa ye mokanda ya divorce tokotala ngomo amuke na kolandisama nde boleki siko na ndako na Nzambe po ete libala ezali institution de Dieu esika wana nde base na Nzambe bakopambola mpo na kotia libala ekumisama pe mwasi na mobali ata komindondo ekozala baluka elongi na Nzambe nde na yango wana nazali kopesa yo esika oyo mpo tobanda na ebandeli me ndenge nini sikoyo moto aye kokoma penza ete abala nalobi ete moto akomaki mpo na abala ezali institution de Dieu libala ebandami nde na Nzambe ndeko ozala apôtre ozala prophète ozala évangéliste ozala pasteur ozala docteur ou enseignant ozala diacre to diaconesse ozala disciple ou bien moto ya ndima Yesu lokola nkolo mpe mobikisi toza koleka na biteni mibale eteni ya obéissance de la parole de Dieu na eteni ya désobéissance ya parole de Dieu si mabala lelo ekoti kpokoso mpe ete tobala na lolenge nini Nzambe ayebaki toleki kotanga na mokana na jeunesse nano totala ebandeli po tokende kopungwa te mpo na solai na ndeko moko alobi biso bato tobimi na eteni ya nyama alobi biso bato tobimi na eteni ya nyama biso tozali banyama nde sikoyo tozwi baforme ti toye kokoma bato me nga Bible na nga elobeli nga boy na Genèse chapitre 1 verset 27 à 28 Bible elobeli ngai boy boye Nzambe asalaki bato lokola elili na ye Nzambe azali nyama te Nzambe akeli ngai na yo na lolenge na ye asalaki bango lokola elili ya Nzambe penza asalaki bango mobali na mwasi Nzambe abenisi bango mpe alobi bobotana pe bozala ebele botondisa mokili pe bozala bakonzi na yango bozala bakonzi ya bambisi ya mai ya bandeke na banyama ya mokili boyebi yango malamu. Nous lisons la parole de Dieu en français au nom de Jésus. Genèse chapitre 1 verset 27 à 28. Dieu créa l'homme à son image. Il créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et Dieu leur dit, soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et la sujettissez et dominez sous les poissons de la mer, sous les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se met sur la terre. C'est la parole du Seigneur. Amen. Amen. Nde na esika oyo ndeko Nzambe amonaki ete ekoki ngai nasala mwasi pe mobali. Mwasi akeseni na mobali na lolenge kaka moko ya ba sexe différent. Nzambe akeli mobali na sexe oyo ya ye mwasi na oyo ya ye mpo na babota batondisa mokili. Eza volonté ya Nzambe. Tango tomoni ete tango Nzambe akelaki moto yango lolenge nini? Nzambe azwaki mabele akelaki pe mobali abimaki. Adam oyo abimaki na mabele azali tiré du sol. Azalaki vraiment ekeko. Adam ya mibale oyo ezali kaka na passage biblique totangi wana soko ko na ba référence mususu okomona Adam ya mibale Nzambe alingaki akote pe Adam ya liboso. Po yepe akoya ko préparer abala mwasi na ye
ezali Jésus Christ deuxième Adam nzambe asuflaki mopepe na ye na kati na moto ya bimaki na mabele tiré du sol Adam ya mabele nde moto akokaki moto na kokoka nzambe alobi ekoki ete bakoka kofanda mais avant nzambe abimisa mwasi Bible elobi pe commentaire biblique mosusu elobi mobali azalaki ye moko mobali tout d'abord azalaki ye moko Bible elobi nzambe akelaki mokili na mikolo motoba ya sambo akelaki oyebaka Bible elobi un jour égale 1000 ans 1000 ans égale un jour si nzambe akelaki mokili na 6 jours to na 7 jours c'est-à-dire tokokota na ba commentaire biblique c'est-à-dire nzambe akelaki mokili na 6000 ans na 7000 ans ndapemaki balobi Adam azalaki ye moko mais liboso nzambe akelaki nyama azalaki na mwasi na ye mbisi na mwasi na ye ndeke na mwasi na ye naza kobima libanda ya Bible ti nazali kolakisa yo totambola na lolenge ekomami na Bible nzambe alobi boye ekoki te Adam azala ye moko ekoki na bandisa ye na bimisela ye moto pe oyo akoki kosunga ye c'est-à-dire nzambe alingaki mwasi azala mosungi ya mobali mais mwasi anga kuuta wapi nde esika libala penza eye komona Bible elobi monganga muneno aleki baminganga nyonso alalisaki Adam pongi likambo esekisaka ngai Adam ayebaki te ete azotambola na mwasi katikati na ye Adam azalaki kaka ye moko ayebaki te ete mwasi azalaki katikati na ye amen Amen. ya ayebaki te susi ekangaki ye nzambe alobi te tika na bimisele mwasi oyo azali kotambola epai na ye moko pe ayebaki ye te nde alalisi ye pongi ntango alalisi ye pongi aya kozwa mokuwa ya mopanzi Bible elobi ete azwaki mokuwa moko na mopanzi nde nzambe akei wana Adam azali kaka ya kolala pongi nzambe akeli mwasi na mokuwa oyo abimisaki epai ya mobali Adam nzambe azwaki dot azwi dot epai ya mobali esika dot ebandi nde yango wana na éducation chrétienne to na balivre ya mariage oyo nzambe asunganga na pambolama na yango na bato bapesanga makambo naza koloba ezali pe Bible ezali kolakisa yango ndeko tango mobali azalaki ya kolala pongi nzambe alobi ete asilisi mosala na ye nzambe alobi bon tika sikoyo natala baaventure événement oyo ekoleka soki Adam akoloba nini nzambe amemi mwasi Eve epai ya Adam nde esika libala ebandi tango atali lolenge na ye moko ezali koya molimo mosantu asosolisi Adam angangi mosuni ya misuni na ngai penza mokuwa ya mikuwa na ngai nakobenga ye nkombo Eve ezali moto akopesa bomoi mwasi apesaka bomoi c'est une femme qui nous donne la vie moto aza kobota bana ezali mwasi ndeko na ngai ayambaki mwasi na ye asepelaki nzambe azwaki mokuwa ya moto te po ete mobali Adam abanda kobetaka mwasi na ye mitu nzambe azwaki mokuwa ya loboko te po ete lo tokoma komona makofi na bilongi meme mama ntango nabongwanaki te amwanaka mpasi na makofi ya bilongi mpe nayaki sportif ta elongi me ntango nabongwani nakoti na bozindo ya maloba na nzambe nzambe akanga loboko na ngai amonisi ete no azali kaka ya yo moko nde tika biloko wana ndeko yo moto obetaka mama yo mama oyo okolaka papa na chemise wana eza libala eza semence ya tata wana na Jean chapitre 8 verset 44 balobi baza na tata na bango diable satana diata bao kadia mpemba
yende moto aye ko créer des ordres na cadre na libala tozali ko kene maleme ndeko na ngai Adam asepelaki pona kozwa mwasi na ye bafandaki na mwasi na ye kitoko Bible lobi atako bakuisamaki na masumu esika na monaki to na tangaka Adam atika mwasi na ye te ata babimisaki bango na jardin d'Eden bolingo wana efandaki mobali fo linga mwasi na yo po ete azali nzoto na yo moko mwasi moko nalobi mwasi moko basi te tokomona lolenga ya basi oyo moto azwi mposa na ya nzoto mpe ebendi conflit kati na mabota babimaki mpe bakie kosala oyo ya bango libota lelo ngai na yo pourquoi conflit ezali kokota na mabala na biso ezala biso basali na Nzambe tozali kotika basi oyo baboti na biso bana ekreye nini conflit otiki nano mwasi oboti na ebana oyebi nakende ozwa mwasi ya ministère mwasi ya vision Bible esika nini balakisa mwasi ya ministère mwasi ya vision tango tozali kokende na bozindo ya mabala tomoni Noe atika mwasi na yete kino babikaki na ye na masuwa na bana tokiti tokei na bozindo tomoni Abraham atika Sara te ata bakendaki bipai na bipai tomoni Isaac rien toke kosukisa mabala eza ebe toke kokoma ti na Job mwasi ya Job kutu alobi na Job finga Nzambe na yo po okufa po na kitoko na lingelaki yo esili libala ya intérêt tokokota na libala ya intérêt mais Job atikaki mwasi na ete tango Nzambe azongisaki ye Bible lobi babota isu bana lisusu ya kitoko koleka ngai na watu wa basali na Nzambe passage biblique nino Nzambe atinda yo oboma libala ba musu bakomi koloba na infidélité na mwasi abungi abimi libanda tokokota na bozindo kuna te po eza mateya mo ya bozindo wana ezalaka na couple so ye na couple tokolakisa yo lolenge likambo wana esalemi mais Yesu alakisi biso yango tozali kokende maleme ndeko na ngai soki tozwi na mokanda na Matthieu 19:4 nazali kozongela po ete okoka penza kolanda malamu Matthieu 19:4 tozali kotanga na nkombo na Yesu Masiya nalobi na Matthieu 19:4 papa yo banana français ngai na luka pe ba poto kende penza malamu Nous lisons Matthieu chapitre 19 verset 4 au nom de Jésus-Christ. Amen. Il répondit: n'avez-vous pas lu que le Créateur au commencement fit l'homme et la femme, et qu'il dit, verset 5, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Parole du Seigneur. Kitata na 6 papa, kitata na 6. Oui, verset 6. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme, donc, ne sépare pas ce que Dieu a joint. Parole du Seigneur. Verset 6. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme, donc, ne sépare pas ce que Dieu a joint. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Lingala ya facile. Yesu azongisi. Nano botangi mikanda ya Nzambe te. Ndeko ekoki na biso totanga ka mokanda na Nzambe. Nde yango ekopesa biso valeur ya libala. Ekopesa biso mposa ya kobala. Ekopesa biso mposa ya koumela na mama ya bana. Kozala lokola miso te, miso etondaka te, cimetière etondaka te ndeko na ngai. Eko mama boye,
na ebandeli yango na tolobi ete tokobandaka makambo na biso na ebandeli nde mombu na Nzambe papa Moïse gi atenda ntango ateyaka alobaka youti na origine nini. Quelle est votre origine? Hein? Origine pirate pe ezalaka, piraterie pe ezalaka. Origine na yo nini epo yo ya kobenganaka mwasi na mabala. Na ebandeli tango Nzambe asalaki batu oyoki asalaki batu wana na prière po mwasi pe mobali asalaki bango mobali na mwasi bongo alobi yango wana mobali atikaka tata na ye na mama na ye pe asanganaka na mwasi na ye po bango mibale bakoma moto moko. Balobi mobali atika tata na mama eza kosundola tata na mama te lokola beaucoup des églises toyebi bakabola mabota zwa mwasi na yo bofanda tata na yo akomi ndoki mama na yo akomi ndoki. Oui kindoki ezali même si to basali na Nzambe ndoki aza na droit ekolonga biso te po oyo akufa aseko azali na bomoi anyata ye na ngoma na Golgota. Sikoyo okotika tata na mama na lolenge nini na interpretation na ngai na bolimbolami ya ngai moko na yebi ete ezali boy bokende kobando ya bino libala boza na kimia libala ya kimia libala ya lipamboli libala ya esengo tango bino na libala bwana kimia bana pe boza na kimia tango na libala boza na kimia mama koza na esengo ya kobongisa ata elongi na ye okosepela na kotalaka ye okokende kotala libanda te eza lokola mwana ya ndeke ndekolanda illustration oyo Renard Bonke ateyaki na Congo ngai nazali na campagne wana mwana ya ndeke yo mwana aza kosekana akangi mwana ya ndeke aye pa na papa na ye ozolanda nga base de yo ozolanda nga bien. Amen. Bon là maman ozolanda. Amen. Bon ye akangi mwana ya ndeke aye pa papa na ye alobi papa eloko nini nakangi na maboko na nga papa atali mwana aseki mwana kuki kosimba nyoka te paso asimi nyoka koswa ye mwana pa kuki koseka na libanga te mwana koki koseka na kaka na mwana ndeke alobi okangi mwana ndeke wana mate ya Renard Bonke na kai na ya prédication nyoso mobimba na reste sumurai ba missionnaire nyoso mindele o ba yaki na Congo naza na mate na ba nyoso po papa nanga vakambi azalaki évangéliste international yende mutaze ko memangai penza po na kola na maloba na Nzambe papa alobi na mwana nga okangi ndeki mwana ndeki abi papa uzwi papa uzama yele papa alobi oui na ebike mwana muke asekanaka kaka na mwana ya ndeki bola na ngai bandeko sikoyo mwana atuni papa alobi papa mwana ndeko nga naza na ye na maboko eske akufi to aza na bomoi siko alingi aloba soki papa na akanga ye na esika wana soki papa na alobi akufi ye atiki ndeke pumba alobi papa oza mayele te bon soki alobi ndeke aza na bomoi sikoyo afini ndeke akufi alobi papa oza na mayele te papa alobi bolanda liseso oyo papa alobi bomoi ya mwana ya ndeke ezali na maboko na yo moko soko olingi oboma ye yo soko olingi pe otika ye yo etalinga ite nani kolimbola nini na esika wana libala oyo obali ozwi ndeko na ya mwasi to ndeko na mwasi ozwi ndeko na mobali bobalani libala wana ezali na maboko na bino moko esika bazali kote ya biso na théologie na éducation chrétienne soki obali te bakopesa enseignement mariage te bakoloba na silisa so obali oye o répondre cours wana éducation chrétienne
me ndeko na ngai libala ezali ya yo mwasi na mobali lelo soki mindondo ekoti na libala tombola miso na yo likolo na ngomba na tomboli ye miso na ngai na ngomba esikalo biko na ngai ekouta e na tomboli ye miso na ngai na ngomba esikalo biko na ngai ekouta nzambo yo bonga ye ikya na ngai ye makasi na ngai ye libala ezali libongisi na nzambe soki yo na papa to na mama bolingi boboyana ata bobengi bapaster 1000 o bamataka na baroko baye wana ekobonga te otika tokende o bapare na biso wi bankataki bino mpo na mariage tokende epai na bango soki eyindi eyi tomoni bapaster ebele mabala ekufi mpe basi na nzambe ebele baboyi basi na bango mpo boyokani ezali te mwana na ndeke libala eza na maboko na yo bongisa libala bizaleli na ngai na yo mpe ekoki kobongisela biso libala etambweli ya biso mibale mpe ekoki kopesa biso libala mindondo ezangaka te nalobaka libala ezali école de formation diplôme na yango ezali kaka liwa ekabola na lies tola tisanaka tolobaka kino liwa ekokabola biso eza alliance eza engagement olobi nango na miso ya nzambe oyo mokeli ya libala ndeko mwana obi papa ozali mayele ndakisa ya mibale ezali lokola maki ozwi maki osimbi otuni maki na ngai oyo epasuki to epasuki te nazongi ka na esika wana so olingi opasola maki yo moko olingi mpo batela maki na olamba yo moko bomu ya libala ezali na maboko na yo moko ndeko yango na balobi ete bongo alobi yango wana mobali akotika tata na ye na mama na ye mpe akosangana na mwasi na ye mpo bango mibale bakokoma moto moko na kalkili ya nzambe 1 plus 1 égale 1 me bamosusu balobaka nde nini 1 plus 1 égale 1 oui parce que mwasi abimaki wapi na mobali mpe mwasi mpe akomi kobota lelo mwana ya mwasi mpe mwana ya mobali akomi komibota ye moko akomi mpe kobota mobali mibali baza ebele te mibali na mokili tozala kaka mobali moko mwasi na mokili azali kaka mwasi moko kasi tokabwani nde bilongi na bacouleur ya nzoto yango ekoprive biso te ete tozala kaka mobali moko oyo abimaki na nkoko moko Adam na Eve na makila moko ndeko na ngai mukolo wana tolobaki na Acte des Apôtres 17:26 tozali libota ya makila moko tout de Babel nde ekabola biso minoko ata ekaboli biso minoko yango etindi biso te ete makila echange soki olingi contredire ngai makila echange na hôpital nini nzambe nini akeli lisu moto mpo achange makila oyo eutaki na Bangkok balobi tous sont péchés sont privés de la gloire de Dieu mpo makila moko ekondani biso ya Adam na Eve abi la salaire du péché c'est la mort mais nous avons la vie en Jésus-Christ peut ye ayaki pour la réconciliation et il nous a établi à Tiebiso ambassadeur ya réconciliation tozali pour la destruction te tozali pour la kozongisa zongela ndeko na ngai zongela mama kanisa bana oboboti eko oza ko préparer bombe atomique pour na couple mibale yo bali otika mama ya liboso na bano ya ye ozwi mwasi mosusu akobotela mpe bana ntango nzambe apesi bino otie conflit na kati ya libota makambo ekobima wana tokomona na inceste ya mwana ya David
na mateya ya suka ndeko na mwana isu ya Jacob atambolaki meme na mwasi ya papa na ye bana ya bibota bota kwendili kwendela vutuka kwenda yo batsa komboni vutuka kwenda okoma kokoza wa infidelité na infidelité yo koki kosukisa ngo to koki kolimbisa te yo kosilisa mayele ya mwasi babi mayele ya mwasi eleki mundele mokana proverbe lobi mwasi aza na mayele me nakopesa bino passage wana de ezali bapassage ya bacouple na alingi na bima libanda te na lobaki mpona atteinte à la pudeur ya bana na biso yo okende olonga mwasi nzambe apesa nga na mwasi mpona nini asunga ti parce que biso tokokaki tika aseka page de asunga ti mpo toza incomplet mais mwasi balongoli mokuwa te yo oza wana oza incomplet mokuwa moko elongba mpenza papa tozali kokende balobi boye bazali lisusu bato mibale te kasi bakomi se moto moko bongo bato oyo nzambe te sika vraiment na bon nazongela bongo bato oyo nzambe asangisi moto akabola bango te wana maloba ya nani ya Jésus Christ alobi moto bato oyo nzambe asangisi nzambe asangisaki yo na mama nzambe asangisaki yo na mama ndeko mwasi abolenge na yo mwasi obetelaki batour ngai ntango nabetaka batour epa bamama ata baza okanga ngai na obunda naza kolela mpo namoni elongi ya mama te mwasi ya batour na ngai mama oyo me yo mwasi ya batour otiki ye ozoluka nini tika na ona pose papa oyo nano motuna moko po ezo oyinda pena na mituna po tozo kokende malembe tokende mbangu te po émission ezwa valeur excusez papa basi na mokili bazali basi bon na mokili mobimba mwasi aleki kitoko na mokili mobimba ezala basi ya baroi ezala basi ya baprésident ezala basi ya bagénéral ezala basi ya bacolonel ezala basi ya basali na nzambe ezala basi ya mbongo ya ndenge na ndenge loposo pembe motane ngula mwindo mwasi penzo aleki basi nyonso na mokili mobimba na kitoko nani eza mwasi oyo kobala tobeteli Yesu maboko beta maboko amoni ngai na kanga na botambo no pumbwe tata oyo bonjour fumu zambi ansaya yo zei mabanja mamonsono muntu kalende kuvyukako lo tsede babo eto ndavuluzi eto ndavuluzi haleluya to ndavuluzi nze ivongeye vuluzi yesu eto ndavuluzi eto ndavuluzi to ndavuluzi haleluya to ndavuluzi nze ivongeye mvuluze yeso tonda mvuluze tango mukweza kwa mvuluze yande tanene ya babo mena katengula vananse elweza volozwa tonda voloze tonda voloze haleluya tonda voloze nze ivongeye voloze yesu tonda voloze tonda voloze tonda vuluzi fumu yesu yadi wavanga zuwe toto tonda fumu yesu papa je de l'homme papa ten ce qui est to banosa na ba émission amen Amen. libala ekokeza na témoignage Amen. naza kotatola polele mosali na nzambe oyo alekisi ngai na chaîne oyo nayoki litatoli na ngai nafulataka na ngai mutu te mpo nazoteya nde yesu
Amen. Moïse gi atenda na yoki litatoli na ye na mama Esther. Amen. Libala ezali kaka pona bana te. Bana bazali likabo na Nzambe. Koluka rezo te. Onga atiki oyo po abotaka te. Sara, Rebeka, nyonso wana eza volonté na Nzambe. Mais momu na Nzambe akangamaki nakokangama na yo. Mama Esther nakokangama na yo ya nakotinga atingamaka na mama Esther nazo mwana ye na bilongi yango bongo yo tika mwasi na opa botaka ti libala ezali pona kobota te. Amen. Papa Tamundele na mama Josephine na poto awa baumeli baleki na ba difficulté mikakatano libala ezali bitumba satana kobundisa libala po ete mindondo ekota bokabwana me yikampiko. Amen. Tozali koleka lisusu po toleka totanga awa tosukisa na Mark 10 1-12 toweli tango Yesu alongwe wana akei na région ya Yudea pe na ngambo ya Jordan. Kuna lisusu bato mingi baye kosangana epai na ye pe abandi kote ya bango ndenge ya mesana. Bafarise mosusu baye epai na ye po na komeka ye batuni ye. Atuni ye mibeko na biso epesaka nzela na mobali aboya mwasi na ye. Yesu azongiseli bango mobeko nini Moïse apesaki bino? Bango balobi Moïse apesaka nzela boy mobali akoki koboya mwasi na ye kasi liboso akoma mokanda ya koboma libala. Natalami esika oyo yaona lobaki ete koboma libala bokoki kozonga na coutume mosu bapesaka bakoloba yo mobali pesa mwana na bango pembe bandimaki oboyi leta bakopesa mokanda mpo ete bakoka kolibere bino. Mais na église passer kosa témoignage l'église eza bien organisée, il faut pas témoigner que tobalisaki bango na date boye pe bakabwani na boye yoka Yesu bongo Yesu alobi na bango Moïse akomelaki bino mobeko wana po boleki mitu makasi kasi banda ebandeli ya biloko nyonso Nzambe asalaki bato mobali na mwasi. Yango wana mobali akotika tata na ye na mama na ye pe asangana na mwasi na ye po bango mibale bakoma moto moko. Boye bazali lisu bato mibale te kasi bakomi se moto moko. Bongo bato oyo Nzambe asangisi moto akabola bango te. Amen. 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 Tango bakoti na ndako bayekoli batuni Yesu. Yesu pona nini mpo ya likambo yango Yesu alobi na bango moto nyonso oyo atiki mwasi na ye mpe abali mosusu azali kosalaki ndu mba yoko yako bulisela ngai libala ndeni yo moko kota na kindumba mpo otiki mwasi ya libo mwasi balobi ya liboso oyo mwana ki ngebu oyo mwana ki tigre oyo mwana ki sembe oyo ozai kobeta batu lipapa esilika na nzela wana otiki mwasi na oyo ya liboso balobi mwasi ami bayete balobi mwasi ya liboso ozwi mususu tika kote ya biso me toyebi oza semence tata wana diata bao po balobi bato ya tata wana babongwanaka lokola ba ange ya lumière pe soki mwasi aboyi mobali na ye mpe abali mosusu asali kindumba. Amen. Amen. Wana tolingi tosukisa na biso lelo na Genèse 3:15 na ibandeli tozongi lisu na ibandeli Genèse 3:15 po mona valeur ya libala
libala epesi ngai na oyo elonga, libala ekangoli ngai na nzela ya molili, libala etie biso na nzela ya bomoi. Papa yotanga na na français po awa nazo kende kosukisa. Genèse 3:15 kaka wana kaka. Genèse chapitre 3. On va lire le verset 15 au nom de Jésus-Christ. Amen. Genèse chapitre 3. Verset 15. Verset 15. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Amen. Amen. Tel zongela. Alobaki, je mettrai l'amitié entre des hommes et des femmes. Non, je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Et celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Amen. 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 Nakosala te bozala banguna mama zwa pe lingala na makanza tozo sukisa wana. Nakosala te bozala banguna ya yonyoka na mwasi. Libota na yo na libota na ye bango bakonyata yo na mutu mpe yo okosua bango na makolo. Nazongeli po mama zoluka kuna nakosala te bozala banguna yonyoka na mwasi. Libota na yo na libota na ye bango bakonyata yo mutu mpe yo okosua bango na makolo. Mama totangi na kombo na Yesu Kristo nakotia pe likunya yoka lingala makanza nakotia pe likunya kati na yo pe mwasi. Zongela na mama oyoki nakotia likunya omoni sikoyo bona shit sikoyo ya moto tango mutu akoisami nzamba lakelaki mutu mabeti apesa kitumbu me nzamba ayekolakela mabe nini ayekolakela mabele o mutu abimaki alakeli mabele mabe pona nini Adam alobi tala mwasi opesaki nga nazalaki nga moko yo lukeli nga ba problème opesi nga mwasi tala yeyo nde akonduire nga pona kwe atako bongo Adam atikaki mwasi na eti nzamba ayekopesa bilaka kobotama ya Jésus. Mama continue po to commenter to sirisi na bandeli nakotia pe likunya kati na yo pe mwasi kati na libota na yo pe libota na ye ye pe akotuta moto na yo pe akosua litindi na ye. Amen. Amen. Bilaka Jésus Christ yango wana soki Jésus abotamaka na mwasi te nde biso tozali na esengo tozali nango te. Et puis Bible kota Timothée bato musu baza koteya nalingai nazwa bani lebele te tobombi yango na ba convention na ba mariage mosusu ba musu baza koteya baobi mwasi akobika na kobota me mwasi asa abotati mwana wana ya bilaka aya na mokili akufela biso anetwa aza na bomoi azali koya kobala épouse na l'église yango na ndeko tango sikoyo biso tozali kati na Christ. Bible lobi na 2 Corinthiens 5:17 si quelqu'un est en Christ il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Yo oyo boya mama na réseau songolo na réseau pakala otinda ya sala nini wabike mwasi ozuye même okena na famille wana pesa bango mbongo o sala politique aza mwasi na yote kende epa na nzambe oyo asalaki institution ya libala kende epai na ye loba nzambe mwasi oyo opesaki ngai oyo te oyo abimaki na Eve pesa ngai mwasi mosusu me soki mwasi oyo abimaki na Adam na Eve oyo aye kobotela biso Christ amemeli biso sali tobengami na église mpo na désordre te mpo na ordre ndeko ata mabe ezali balobi le pardon est une puissance qui
qui libère. Amen. Il faut savoir pardonner. Il faut savoir pardonner Ndeko. Et ezalaka passe, oui. La blessure du cœur, oui. Ezalaka passe. Maintenant, on pardonner sincèrement. Bon, ça n'y est. Mais yo tika maman. Ndeko zongela pardon. Pour nangai, na tei pour na polémique te, na ti parole de Dieu. Moi na bakisi te, na pesi ba passage biblique. Pour bino ba mususu o bozwa interprétation ya tata wana. Ya Jean chapitre 8 verset 44 tanga nano papa. Jean 8 44 tata wana nde mutaye kotia désordre na libala. Toke na bozindo. Diable nde mutaye kotia désordre na libala. Libala ya Nzambe ezali libala ya mbuma ya molimu. Ezali biteni ya nzoto te, mbuma na nzoto te. Zwana no biso Jean 8:44. Totala tata wana oya yai kotia trouble même biso basi na Nzambe tokomi ko pengwa pona ko kuisama ya kotikaka basi na biso. Oui, nous lisons Jean chapitre 8 verset 44 au nom de Jésus-Christ. Amen. Oui. Vous avez pour père le diable. Ah, tika kokosa. Tika kokosa. Tika kokosa. Vous avez pour père le diable. Bazali na tata na bango diataba usata na kadia mpemba nyoka ya kala. Vous voulez accomplir les désirs de votre père. Bozali koluka kokokisa mposa ya nzoto lolengi ya tata na bino. Balobi tel fils, tel père, tel fille, tel mère. Bible ndezali koloba yango. Il a été meurtrier dès le commencement. Yazalaki mobomi banana ebandeli. Et il ne se tint pas dans la vérité. Ya tele makakat na solote yango na obi mwasi na yo koseleka kasale ekobo po ozo mwasi musu po bakobetela maboko infidélité. Parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Ya kokoza na solote papa Gédéon. Lorsqu'il profère le mensonge, mais ye alinga koloba makamba lukuta mwana tolobaka te o mwasi oyo bamonaki ye asalaki boye na boye nyama ya nzoku esilaka na mutu moko te na nzungu. Il parle de son propre fond, car il est menteur et le père du mensonge. Et le père du mensonge. Parole de Dieu. Amen. Hein? Amen. Yangona seza lobi ete ye ayaki pona kopesa bomoi. Yangona moi toyembaki nzembo Yesu akitaki ya wanase pona kopesa biso bomoi. Mariage ezali sika bomu efandi. Parce que Ève aboti Jésus-Christ oya memel biso bomoi. C'est pourquoi on appelle ce passage wana ya Genèse 3:15. Soko landi yango bamekaka mwana wana na Matthieu 4. Soko ki na Galates 4:4 omoni image ya mwana yelonga oya botamaki na inyo ya mariage. Atako moto akwisamaki na mbeba aye kozongisa biso na libala ya bosembo. Tika Nzambe apambola na zongisi nano maloba epai ya momo na Nzambe po tosilisa kolia lelo te tozokende malem passage biblique moko tomi bale tomi sato yeli biso po yozo kolanda biso na polémique te. Tozali na chaîne chrétienne ya momo na Nzambe. Zwa oyo yo yoki soko ndio zwa uzwe. Soko lingi débat momo na Nzambe akopesa no ba téléphone nga. Benga nga biso mibale organiser tout ça la débat biblique. Mais à la chaîne ya télévision chrétienne na koki koleka na polémique te. Po balobi na ngai je suis limité. Na bakisa te na longola te. Na loba Nzambe komela biso. Tika nkolo apambolama. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse aussi, l'homme de la parole de vie. J'ai cité couple apôtre Oumopro, Jean-Pierre, Bolongo, Bomolo, Mamba. Que Dieu vous bénisse ainsi que votre charmante épouse maman, Marie-Jeanne. Que Dieu vous bénisse. Voilà, bien-aimés. Quel message émouvant, quelle parole inspirant sur le mariage. Voilà, l'homme de Dieu s'est exprimé en lingala. Il nous a fait d'abord voir la Genèse, comment ça a commencé. On est parti de Moïse, fils d'Amram, et fils d'Amram et de sa maman qui s'appelait Jochebed. On a vu, n'est-ce pas, comment est-ce que Moïse a écrit ces choses depuis 1450 avant Jésus-Christ. Pourquoi? Parce que Moïse
Au départ, il était adopté et c'est un monsieur qui avait beaucoup étudié. Donc voilà, on nous a fait montrer l'origine de Moïse et on nous a défini c'est quoi le mariage. Le mariage, un substantif masculin, union d'un homme et d'une femme par le lien conjugal. Mariage, acte solennel, chantant de résumé grosso modo. Mariage, chez les Français, ça commence par le code civil, religieux, coutume. Et aussi au Congo, d'abord il y a la coutume, qui dit coutume, il y a la dot. Et on nous a signalé que c'est l'homme qui marie la femme et non l'inverse. Puis une fois qu'ils ont fini coutume, c'est l'état civil, puis il finit par le religieux. Je vais d'abord résumer le message très rapidement et après je reviendrai avec quelques questions pour poser, n'est-ce pas, à l'homme de Dieu. Alors, on nous a montré comment la personne est arrivée à se marier. Cela a commencé d'abord avec Dieu. Donc, Dieu, le commencement d'abord, c'est Dieu. Quel que soit ton titre, vous êtes pasteur, évangéliste, etc. D'abord, le commencement, c'est Dieu. Alors, on est allé voir dans Genèse chapitre 1, versets 27 à 28, l'homme quittera sa femme. La femme et l'homme quittera ses parents et s'attachera à sa femme, je veux dire. Donc, la femme et l'homme sont différents uniquement par le sexe. Alors, on nous a montré comment est-ce qu'Adam était, n'est-ce pas, tiré du sol. C'était une statuette. Et le deuxième Adam, n'est-ce pas, qui était Jésus-Christ. La Bible dit, l'homme était d'abord tout seul. Et la Bible dit, un jour, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ainsi donc, Dieu, qu'il lui fallait, n'est-ce pas, une aide semblable. Dieu, n'est-ce pas, a endormi l'homme. Après, qu'est-ce qu'il a fait? Il est allé chercher, n'est-ce pas, la côte chez l'homme. Et Dieu, n'est-ce pas, à travers la côte de l'homme, a créé, n'est-ce pas, attiré la femme de la côte de l'homme. Alors, l'homme marchait, il ne savait pas qu'à l'intérieur de lui, il y avait, n'est-ce pas, Ève. Donc, voilà. Adam, qui dit la femme, quand Adam a vu Ève, il a dit, voici, cette fois-ci, l'os de mes os, la chair de ma chair. Donc, en Ève qui signifie tout simplement la vie. La vie, la femme, c'est la vie. Et voilà, le mari doit aimer sa femme parce que la femme a été tirée de l'homme. Adam, bien, et aussi, l'homme de Dieu a souligné quelque chose de très important, même quand ils ont péché, quand, n'est-ce pas, le serpent a trompé à Ève et qu'Ève a mangé du fruit qu'il a donné à sa femme, quand Dieu les a chassés du jardin d'Éden à cause du péché, jamais, n'est-ce pas, Adam a abandonné, n'est-ce pas, sa femme Ève, parce que le monsieur aimait vraiment la femme Ève. Ève qui signifie tout simplement la vie. Alors, il nous a aussi montré ce qui crée les conflits. Quand, n'est-ce pas, tu laisses ta femme pour aller chercher la femme du ministère. Là aussi, n'est-ce pas, on reviendra avec un peu de questions sur cette partie-là. Voilà, c'est pourquoi l'homme quittera son père, sa mère. Quand on dit l'homme quittera son père et sa mère, ça ne veut pas dire abandonner ses parents. Oh non, ils sont sorciers. Oh non, voilà. Non, ce n'est pas cela. La paix. Donc, on doit, n'est-ce pas, sentir cette paix-là. Parce qu'une fois qu'il y a, n'est-ce pas, l'unité entre l'homme et la femme dans un couple, cela, n'est-ce pas, se répercute automatiquement dans la vie des enfants. Liba, là, quand tu te maries, le mariage, que ce soit toi l'homme, que ce soit la femme, le mariage est entre vos mains. Il nous a montré, n'est-ce pas, deux proverbes. Moi, je prendrais pour gagner un peu de temps le deuxième proverbe, quand il a dit l'œuf. Quand tu as l'œuf dans ta main, c'est toi-même qui vas décider si cet œuf tu vas le casser ou tu vas le préparer. Donc voilà, le mariage est entre vos mains. Mon frère, ma soeur, le mariage d'abord, c'est entre vous. Donc quand les choses ne vont pas entre vous, d'abord c'est à vous donc d'arranger entre vous avant d'aller chercher les parents ou alors avant d'aller chercher les pasteurs. C'est vrai, ils vous ont encadré, ils vous ont, n'est-ce pas, suivi dans votre mariage. Mais une fois que vous êtes là, bien aimé, c'est entre vos mains. Donc quand il y a des disputes, au lieu d'aller, n'est-ce pas, voir à l'extérieur, donc c'est à vous d'abord d'arranger et de revenir sous l'épée de Jésus-Christ, donc de lever les yeux, l'expression que l'homme de Dieu a employée, ngomba, et jeter, n'est-ce pas, les yeux vers la montagne, d'où viendra le secours, et que le Seigneur, n'est-ce pas, vous viendra en aide, mais d'abord c'est vous, Alors, pour terminer, il a aussi illustré, il a dit que la femme est intelligente, l'homme est incomplet parce que Dieu n'a pas cherché la côte de la femme, il a cherché la côte de l'homme. Donc l'homme est incomplet, mais au contraire,
La femme est une aide. La femme est un soutien que l'homme que nous sommes, nous en avons besoin. La femme de ta jeunesse, celle que tu as abandonnée. Voilà. Le mariage est un combat. Satan combat toujours le mariage. Il y aura toujours des combats, mais c'est à vous, n'est-ce pas, d'être persévérant. Et nous avons fini par un verset de Marc, chapitre 10 à 12. Vous allez le relire. Et Genèse, chapitre 3, verset 15. Alors, apôtre, l'homme de la parole de vie, que Dieu vous bénisse. Merci, Nzamba Pambola Yokoleta. Amen. Alors, avant de clôturer cette émission, alors ce n'est que la première, il y en aura encore d'autres. Et chaque fois, nous reviendrons toujours avec quelques questions pour vérifier un peu la connaissance. Peut-être que les bien-aimés qui nous ont suivis, peut-être qu'ils sont sous distrait, etc. Alors, nakozongela na moi quelques questions pour ne pas vous prendre encore beaucoup de temps sur ce plateau. Question numéro 1. Vous l'obaki que muntu mobali mutu apesaka dot. Sikoyo, tu remarqué phénomène mingi, surtout en Apoto en Afrique na évité parce que ça fait quand même quelques années dans awa. Okomona maman comme ndenge balobaka anuni, c'est-à-dire tangu epusani azomona âge epusani mobali azoyate bazo conseiller bango mingi baki peut-être na Afrique aki aju mobali wana amemiye awa to mususu to remarquer pe lisusu que non ezande basi bande bakomi ko draguer mibali aki ache mobali toyi mobali andimiye et moi sinde tamusala moi ba moyen aju mbongo na ye apesi mobali wana pour que mobali wana akofuta dot. Apôtre, réaction na bino ezanini en fonction mutuna wana apôtre. Bon, personne non mama pe ya dimbolata mamu ke bonga na sukisa mamu ke mama flash nan. Oh, yo pe oza mamati. Bon, binonde batu boyaka na mbongo. Boyaka pa biso pour tous à l'assurer. Bino pe oza l'assurer que mobile ya balinga nzoka nde kuna nzungu za kopola. Batuni mutuna bien. Yo pe saka na mamu kosi. Merci papa na motuna otuni. Soki na kotala pona libala ke yo mwasi ozwa mosolo na yo opesa mobali po abala yo eza bongo te. Eza nde mobali mutu akobala mwasi na mosolo na ye nde akopesa honneur na mwasi na ye nde ler bakobota bana na bakozala na valeur po libala wana eza mobali nde mutu abimisaki mbongo na motoki na ye po ete akende kobala mwasi na ye. Mais lelo ekomi basi bakomi kobala mibali. Bon, en tout cas place wana na ebite po na muru yango nde yo mwasi ozwaka mbongo na yo ne sengoka po donc elakisama vraiment ke babali yo. Mais ok yo nde sikomi tozobala mobali po yo mwasi ntango bimisi mbongo na okomi ke yo tozobala mobali abimisi mbongo te po abala yo ozwi mbongo na opesi mobali abala yo. Mais ezalaka te Bon, on a bakisi papa, merci maman, Nzamba Pambola yo. Papa, j'ai des hommes qui ont été salim. Réponse nangai, yangai, ça m'engage que moi. Bon amoni. Eza mabala babenga ka intérêt na lobaki na yo. Mabala tout d'abord ya intérêt, mabala ya convoitise, mabala ya conflit. Et puis ba onyoso basala lolenga mabala wana, surtout a pe na mikili ya poto, to moni yango to yoki mabala ngo eumela te. Tango yoke kubala mobali quelque part boye na yawa na poto mobali wana akoya na mbala liboso parce que azo intérêt azo mukande pa na yo akozo mukande pa na parce que yota musu Nzamba Pambola yo ozwa identité complète ozana bana na yo okukosa mobali na wana liboso akufa po ozwa musu wana mushetana mushina na yo ya kushina ayepa shini yo 2 mois 3 mois ko ka pakaka abimi lokola muserekete brugudu ake kote mosusu ozi sikoyo maboko tina moto ezali libala ya malonga te si to landi na bible banana ebandeli kino suk même domestique ya Abraham libala ebandi dot na ye moko Nzambe azui na Adam azui na Eve te libala eye ko continuer na o ba passage biblique emonisi biso Abraham alobi na motona musala kende kobalela mwana nga Isaac
mwasi kati na libota o tokokota linga na makambo etali inceste tokokende akende kobala na libota domestique Abraham azwaki mbongo sai nini afutaki toye kokende na passage biblique tomoni libala ya Jacob ake kobala bandeko mibale Leya na Rachel tokomona pe yango omoni afutaki mbongo ya ulenge nini akomaki mumbu ya noko na ye po aganye basi na wana mibale ezali dot mais papa tango yo mwasi obimisi ndenge wana confia kokota na kati ya ndako tango yo kolinga oloba na mobali na koloba na longba yo kutopesa nga mbongo obalaka nga tolinga oloba nini soko seke na kotuta yo mwesika makofe yaka omwesika confia yaka omwesika minondo yaka papa mwasa kovimba elongi opadi pe akimi okomi munu fuide ya kafuidiko po yo moko motolu olukaki po bolingo ya intérêt donc esalema nulle part ba foyer yango ezali partout donc tokoki koloba ezali mais eza mabe tika mobali alinga yo lokola Christ alingaki église tokomona Christ alingaki église atiki mboka na nkembo na bonzambe na ye un Dieu incarné ayaki kobota mepai na mwasi kaka po aya ko racheter l'église abota mapaya kobala église tala ninga kufela mona mboma na Golgotha biso église siko to pesi Jésus nini tozo zila yo bala biso motuna musuma tuna baobi Jésus aza polygame donc akobala ba église de belé no bino Jésus yaki kobota église na ye na kati na libanga po ye libanga lokola sikoyo Adam abimisaki Eve Christ abimisi lingomba na ye yango na papa mabala olenge wana dot bayembi meme na ba musicien afuteli biso dot wapi na ekulus makila na mesa nini etangi po a justifier mwasi na ye a purifier mwasi na ye na mokana Ephésiens chapitre si je me trompe pas 4 ou bien 5 verset 26 à verset d'alobi akobala mwasi ya makwanza te yango na yaki pona kobongisa église soki yo bala kana mibali etali yo Ephésiens 5. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Alors, l'homme de Dieu, vous avez dit que Dieu vous bénisse pour la réponse. Voilà, nos bien-aimés, vous avez suivi. Donc, ce n'est pas à vous, femmes, d'aller doter pour l'homme, même si vous avez des moyens. C'est l'homme qui doit doter. N'inversons pas, n'est-ce pas, la parole de Dieu. Alors, une deuxième question. Vous avez dit, homme de Dieu, que Jésus-Christ a Zouaki chez... Jésus-Christ a pris chez l'homme. Quand Dieu a pris la cote chez l'homme pour faire la femme, c'était en fait la dot. Hein? Oui, c'est la dot. Jésus-Christ. Oui. C'est-à-dire quoi? Omoni, nzamba saka makambo mibale. Likambo moko ya kala, eza ko justifier likambo ya sika. Omoni libala ya Adam na Eve na jardin d'Eden. Onzamba zwaki mukuwa na ye moko. Lole kaka na passage wana nako atukotanga yango. Ba comprendre yango bien. Nde lolenge Jésus Christ a yaki pour abattre ecclésia na ye comme une épouse. Hein? Mais aloba na Pierre yo za libanga 4 na onde na kotonga ecclésia na nga. Nzoki zaki Pierre te c'est lui-même la pierre angulaire. Mais 4 na ye libanga webi libanga saka musane. Yo potoninga motonanga na zongi sedo. Libanga makamunde zaka na libanga o libanga penza ekoki komonisa biso ki esale makape. Mais libanga c'est dur d'abord. Oui, exactement. Mais na kati ya na totiki boko mekota bonzambe. Toeka na libanga wana. Physiquement yo libanga omona kangonde nini. Na lolenge ya biso na typologique penza na makambo zo salema na libanga. Libanga omona kesaka nini. Bon, tokati mukuse. Libanga okoki kotongira nganda kutotiki kuna, hein? Libanga ebimisaka moto. Omoni? Libanga ebimisaka nini? Moto. Libanga ebimisaka nini? Le feu. Mai. Libanga ebimisaka mai. Libanga ebimisaka nini? Moto. Libanga wana c'est lui-même Jésus-Christ. Hein? Tokomona yango. Omoitanga lobi na bana Israël lobi ete ngai na kozana kotelema. Yo Moïse, esika ye kozwa kanda ya koloba na Moïse ke okokota na mukina ilakate. Na version mususu lobi na Moïse lobi loba mbala moko. Moïse kesa nini abeti. Bon, na version mususu lobi beta mbala moko.
Moïse qui a bêti mbalami misat, c'est-à-dire l'homme de Dieu, il faut tanga ba verset belé. Ko kanga mate ko sa ba débat na kaka na interprétation ya ba virgule na yona ba po yebi. Il faut ozwa ka ba Bible ba darbi ba ni ozwa ko yebaka ba contexte. Omoni Jésus qui c'est dit bang. Ya mona yesi ko ayaki penza. Pour ça la ni. Aya ko bimisa mwasi na comme église. Jésus akoyi kozala na oyo dibala ndongo te na polygamie te. Jésus zaka na église talanga bien total na bien. Talanga bien posé évangéliste. Jésus zaka na église na qui est l'épouse. C'est l'église universelle, corps du Christ. Mais bazako bazali mokiri mobimba. Bazali na ba église locale pour former bango, a bongisa bango. Pour mukolomota ko kende ko simba le roi des rois, le seigneur na chemise non. Hein? Il est le roi des rois. Ah ba moi ça ko simba été. Il faut moi ça na soumission. To ko kota na bozindo wana. Omoni mobali akolinga. Moi ça ko sani akotos. Mais akotos a olengi a diabuluté. Tout ça na olengi a bonzambe ya parole de Dieu. Yangona omwe kana passage wana tokozo ka passage wana ponga na zoka ka passage kaka wana tokundoli pe sibiso nino. La réponse était très très claire. Alors l'apôtre, j'arrive à la fin de mes interviews. Alors vous avez dit aussi ce qui crée les conflits. Au mona mutu atiki mwasi na ye pe akegoluka mwasi ya ministère. Vous pensez par exemple la Bible pour toi batuneti ba Jacob ba Job bien que azaye na souffrance que moi c'est banda ko yebisa mais yo maudire nzambe na yo otika mais jamais Job a abandonné qui moi sinaye. Adam, vous avez aussi donné l'exemple bien qu'ils ont péché, jamais Adam a abandonné sa femme. Mais les lots siko on a ba pasteur ba évangéliste bazotika basi na bango soit disant que baza ba stérile ba botarate ba ke oluka basi ministère. Son na bango ezani popo ba bastara li felo papa ko kena musika to bongo kata li felo papa li felo kata li felo tuku pona nini parce que Bible ezali kaka moko ezala ba komi na grec na hébreu na arméen na kimongo na chiluba na kingwandi na kiyaka nyoso tu ezali kaka liloba moko Bible bito ba kisate to longola te omoni tango yo sali likambo wana longola passage biblique wana. Bon, ngai na koya ko monso passage biblique wana. Soko yininga itali yo. Etalinga ite. Ozomona papa. Parce que moi ça ministère, même Pierre. Toko komati kuna. Pierre azali na mwasi na. Tanko la bengi. Akena luka moi ça ministère. Atika ki mwasi na yakende ko sala nkolo musama aboya ki mwasi na ite. Pona lobi, toko ikozwa basi lokola basera na biso lokola basi na biso. Po toko ka kotambola ka apena bango lokola Pierre. Basa tozo kende. To bandaki na ebandeli po mutu ayeba ebandeli ya libala toko koma ozomona mais Paul azwa evodi mwasi azwa enisi mwasi abi mwasi ministère rien basi wana basalelaki nzambe na bango na kobiangama ya libiangami na nzambe lolenge bato baza koloba na mokana na 1 Corinthiens 14:34 ke mwasi akoki koteya te bueno ezali doctrine ya ba fausse interprétation ya loi soko zwi passage wana kita na Genèse okomona tozali na molimo moko Galata lobi mwasi na mobali bazwi molimo moko bakosakola bakosala boy. C'est-à-dire mwasi nzamba bengi passer la ye. Oui, muyompe mobali kobika na nzela mwasi wana to mona na Corinthiens 7 tozo kende papa malem to kende malem to ponika ka quelques passages bibliques pour batika koko sabatu fumu tunda fumu adezolo tomatonda moyamye vokangeye kongana ni wakakalenda tomaimbindi la se tonda tonda Yesu tonda nzambe moyamye vokangeye kongana ni wakakalenda tomaimbindi la se wana nde molimo ya Pentecote wana tozali kotutuka wana ezali molimo musantu papa tokokota na bozindo soko zana molimo musantu papa okosala bêtise te ngana mama tokokoza na problème te
beaucoup ça. Bon, bana toboti siko bakoli. Basi minene, mibali minene. So na ke kozela mama mwasi mususu. Na bana bakoli wana. Siko ekobe na nini? Conflit. Kindo ki kosani? Eko mata polelesco. Bon, siko ko bondela nzambe. Obo nzambe akomi nini? Akomi aventurier. Nous n'avons pas un Dieu de désordre. Amen. Nzambe na bisa zali nzambe ya ordre. Esika ordre zali, esika nzambe ya fanti. Amen. Babi makati pour la lobby sortir du milieu de toza na lobaki toza na tango ya eschatologie na parousie. Na théologie balobi eschatologie sur le temps de la fin. Les événements de la fin de Konangai. Puis la parousie, le retour du Seigneur Jésus-Christ. Sortez du milieu d'eux. Quand on a église de multitude de terre, on a église il y a confessant. Oh, baza comment ça y est, lui son avis ezali le couleur nine. So iba kotina na monganga longola yo maladi wana ya disu papa. Kene na monganga. So za na lingundu ba bengi hernie. Loba polele, ba memayo, c'est la parole de Dieu. La parole de Dieu ne changera jamais. Nous pouvons changer na ba français na biso, na ba anglais na biso, na elateli na biso to la kisaka bato bilamba. C'est pas ça. L'église, c'est notre corps. C'est la parole qui est là pour nous transformer, pour nous changer et pour nous donner la vie éternelle. Amen. C'est la parole qui est là pour nous changer, nous donner la vie éternelle. Alors, apôtre, comme vous dites que le sort, c'est l'enfer. Bon, tous ces éminents hommes de Dieu, au bazar de l'église minene, au bazar continuer à côté, à baguer, à divorcer, à baler, à sumsoso. Donc, il faut ce qu'on a, bazar la base de la akala. Bon, mutuna wane, on n'a pas sa réponse. Olingi, ngaiti. Les engagements na yomoko. Zoa Matthieu 7. Omoni yeli kanga na mutu po félicitations na mutu na wana. Ezanga muna pesa bon na pesa ba ko réponse c'était Bible yango moko e pesa réponse. Matthieu 7. Hein? Matthieu 7. Ozu penza ngo ya solo? Nazu apôtre. Bon, banaka na verset 21 ngapi na sima na lingala. Verset 21. Esika mulimo kosukisa yo. Amen. Zwako. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais seulement ceux qui font la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Plusieurs me diront en ces jours-là, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? Basakolaki. N'avons-nous pas chassé les démons par ton nom? Et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom? Alors je leur dirai ouvertement. Je leur dirai ouvertement. Je leur dirai ouvertement. Je ne vous ai jamais connu. Retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Vous qui commettez quoi? L'iniquité. Ezali te baoyo balobaka na ngai. Mokonzi. Nde bakokoma bato ya bokonzi ya likolo. Kasi bobele bato basalaka makambo tata na ngai ya likolo alingaka. Mokolo na koya kosabisa bato. Bato mingi bakoloba na ngai mokonzi oyebi te. Na nkombo na yo nazaki pe pasteur tosakolaki maloba yoti na molimo ya nzambe nayaki pe apotre nayaki pe na église bato ebele bo na nkombo na yo tolongolaki milimo mabe te na nkombo na yo tosalaki makambo sebele te bato babukanaki batelemelaki te boye te yoka conclusion zeziki kasi ngai na koloba na bango nayebi bino te bino bozalaki kotosa nzambe te bolongwa liboso na ngai. Amen. Soki ye moko kolo iloba longoli yo. Mama tanga kotanga likala mangati ya kabisa. Totangi na kombo na Yesu Christ. Ok réponse toki. Très clair. Moto na moto oyo akosalaka na ngai. Kolo akoyingela kati na bokonji na likolo te. Kasi ye oyo akosalaka mokano na tata na ngai. Amen. Oyo ajali na likolo. Amen. Mingi bakoloba na ngai na mokolo yango. Nkolo nasakolaki na kombo na yo te.
tobimisaki milimo mabe tobimisi au nom de Jésus-Christ pe na kombo na yo tosalaki misala na nguya te tosalaki misala kokabo te na koyambola liboso na bango nakoyambola liboso na bango nayebi bino soko moke te nayebi bolongwa na ngai bino bato na misala na lofundu napesa ope réponse mosusu papa Moïse abengaki ngai po tosala mission na ye awa papa Moïse aye te sikoyo atiki yo olobi soki apôtre Jean-Pierre aye l'homme de la parole devient aye bokotisa ye na mama nga na ye yo posa nini oyambi biso te tofandi mpe na kati ya biro ya papa tofandi na kati ya église tozozila papa ya te mosika te papa aye abengi yo na mopanzi mpo akobima nani aloba ndenge wana ifatu na yo bao banani yo olobi no couple oyo olobaki ke baya kosala émission papa naodela nani natikala kobenga bango te siko na ngai pantalon sentire kokita te sentire kokita te ata beki o ndenge na personne avec handicap nakobima malamu tika koseka ko kuka kwenda si ya landa Yesu nzila ya yonsono kuka kwenda si ya landa yekulanda nzila ya yonso biso tokolanda Yesu na mateya na ye mokolo aza koya kilumbu kya kwiza mwana nzambe bakuyungula na muyungulu papa ezali qualité à passer te ezali qualité te ke naza apôtre je suis un missionnaire mpo na implanté ba église na panza sango malamu na autre na ye suprême mais si nasali yo volonté ya nzambe te yo oza président de la république premier ministre na azosala volonté na yo te okotika azalaka premier ministre okosala nini okolongola ye te bon merci nazongisi donc mitune eza ya yo biyano yanga me na Bible. Amen. C'est vrai. Alors une dernière question pour aujourd'hui. L'homme de Dieu, vous avez dit que Dieu vous bénisse. Vous avez dit la femme est intelligente. La femme c'est notre aide. La femme est intelligente, c'est notre aide. Alors mutuna ezabwe. Pourquoi sikoyo lokola mutu ayebi ke non moi si aza maele aza aide nae parce que nzamba talaki ke non moyen mutu asala nyonso zate gonza malaba qui n'est pas bon que l'homme soit seul appréciez moi si sikoyo pona nini mutu en question andimaka difficilement ba reproche kota epai ya moi nae ce qui moi nae lokola moi nae bien très bien ce qui moi nazo pese ba vérité mobali na ki organe ya mutu andimaka difficilement ba reproche à moi nae yo ozana mituna moko oza ko provoka kaka makambo jedeyo so papa severa zalaka wande na obina ya nola mais lokola zate na papa vitikana ya nola yo amen ouais bitako na lobi ke mwasi nzambe na lobaki nzamba lobi mwasi asani asunga mobali pona nini mobali za yako kokate moza mobali yake complet po mkuwa mosani elumbaki mais mwasi na Bible kaka na ba convention na convention isika mwasi aliki mobali na mayele la Bible kile dit mais na iko bimisa na télévision te po toi na bana to iko pesa ba passage biblique wanati ozomona balobi kolia na mwasi kolia na ndoki mayele ya mwasi aliki mundele asali ni asali avion asali métro asali mwasi akuko kosa dans 2 minutes oko se retrouver te apapatika eza na Bible eza na Bible mais na bombi yango na ko pesa mukola convention wana na ko bimisa te po na bana atteinte à la pudeur non naza mosakoli ya kopanza mabota te kobisa bana nanga et puis de deux au moins nzambe akelaki mwasi asunga nini mobali wapi na jardin de den ti babimaki bon siko biso mosungi na biso nini molimo mosantu aza kosunga nini église ozomona Mosonge azale mole momo santo aye pona biso kopesa sangoyo epai na senyonso mosonge azale na ecclesia oyo aza épouse à Jésus-Christ na le Saint-Esprit de Dieu, troisième personne de la Trinité,
nani azana mayele? Le Saint-Esprit de Dieu. Azakoya kosunga nani? L'église. Amen. Pour olumbate ozila mokolo ya libala. Ozomona yango wana donc typologiquement Adam na Ève mwasi mosungi biso l'épouse de Jésus-Christ l'église mosungi na biso le Saint-Esprit. Mais yo lobi que si yozana mayele mosungi akosunga yo? Non? Mosungi akoya kosunga parce que azomona ma faiblesse. Bona kokota na suka réponse na yo. L'orgueil tu. Oyebi l'orgueil. Ezali malade babengi moi. Hein? Maladie de l'âme. Non, je n'ai pas ce terme nanga papa. Okay. Ouais, aux évangélistes. Bible za zamba. Yoko yanga. Moi kako ya aime. Hein? Na nini? O-I. Na I. Balobi maladie orgueilleuse incurable. Maladie orgueilleuse incurable. Pour la maladie à moi, ebika, il faut parole de Dieu. Ozomona siko, sans parole de Dieu, moi ekozalate. Okomi ngai. Kitoko ya ngai muto aliebwe ngai. Amona ngai kitoko po ezako pepa na mopepe. Maladie wana za mabe. Premier conseiller, même biso na éducation chrétienne balobaki. Conseiller na yo ya liboso, bien conseiller na yo ya liboso na kati ya ndako. Ezali mwasi na yo, ezali bana na yo. Omoni? Pena bato omoni bakoki kosunga yo. Parce que toza batoti. Ata to benga na batitre, na lo na batitre zate. Tozo sala, mosala kaka na tango. Le véritable pasteur revient bientôt. Il va couronner chacun selon ses œuvres. Alobi akofuta moto na moto. Kolandi sama na misala na ye. Alobi na Apocalypse 20 alobi ni tika ya sala kama be asala nan. Tika ya sala kama malamu asala nan. Me baye bakengai na mataki kaka nde na matina kozonga. Me ta onaza kozonga. Ozala passer, ozala nan okozwa salaire ya lifuta na yo. Jésus-Christ n'avait pas laissé des églises au Pentecôte, au catholique, au totiate, ezali ba dénomination donc hérésie et erronée, illégale. Jésus-Christ a dit qu'un corps du Christ. Lui-même il est la tête. Biso nous avons membre. Comme on a église na ye, église universelle. Azan a livre de vie, na livre des œuvres. Nzamba pambola. Merci papa pour notre la papa zo tungisanga penza azala mituna moko vraiment tout cas. Voilà, gloire au Seigneur. Vraiment que Dieu vous bénisse abondamment. Donc mituna sili pour aujourd'hui. Ah pour na lelo. Mais toko kende ka male pour botaka mituna. Wana za bien. Bon oya yoki biso. Ayo ka landa. Aboyi etaliye etalingaite. Amen. Gloire à Dieu. En tout cas, on était très vraiment bénis aujourd'hui sur ce message sur le mariage. Vraiment que Dieu bénisse l'homme de Dieu, l'homme de la parole de vie. Nous terminons par ici. Vraiment, bien aimé, c'est juste une partie remise parce qu'on reviendra encore prochainement sur toujours la Bible ouverte sur ce sujet, sur le mariage. L'apôtre a beaucoup à nous dire. En tout cas, je vous conseillerais d'être là, de ne pas rater ces enseignements. Alors, l'homme de Dieu, apôtre de la parole de vie, un mot pour nous qui s'en ont. Bon, maman kaka na lobaka bandaka na kote na mopanzi na ngai te. Ya maman Marie-Jeanne. Maman bandaka na note. Yo lingo kabulanga na ndenge nini. Bolimbisa maman, un mot pour clôturer. Bon, pour clôturer, toko pesa ya liboso nzambe merci oyo apesi biso opportunité oyo pona koya ko mona na lisusu liboso na bandeko o balandi lolenge message ekiti kolo aleka kosunga na moto nyonso alandi message oyo azui oye par pona musala nzambe ezala nango lisekite lolenge papa du côté na libala ezale loko nzambe asala ko banana jardin d'Eden mais na bolingo yo to bandaki na bolenge na biso pe to koli to komi bete na katikati ou be to komi na mwana moko mibale oyebi na koboma libala po luka lisusu libanda donc place wana vraiment tozonga pena kati na makomi na nzambe biso bato toyebi nzambe toyeba ko tosa nzambe pe ko banga nzambe nde akoya
kolongola mokili na ye tozala na ye lisanga na bokonzi na likolo po ete so tobi tolanda mokili oyo eza na litomba moko te na mingi babomi mabala na bango baluka pena moye ya kobongisa bazongana na libala na bango po ete ezala malamu mokolo Yesu akoya akuta pena ete ya solo bana na ngai batosaki oyo ezalaki kati na makomi na ngai Nzambe yango eloko na senge ete Nzambe apambola papa Moïse oyo azoyamba biso na plateau vraiment en tout cas Nzambe asopa ebele ya ba bénédiction pe na ba obalandi biso Nzambe apambola na pesi pe mbote na libota na ngai libota ya famille bolongo pe na pesi mbote na papa Hubert na pesi mbote na mama Joséphine elongo na papa Jacques Nzambe abatela bango apambola bango na libala na bango eumeli Nzambe akoba kaka na bango po ete baza basali na ye pe na pesi mbote na noko toza na ye na immeuble na Tis Vanam 58 na Bostal elongo na mwasi na ye pe na bana Nzambe apambola vraiment émission oyo na sepeli nango makasi. Que Dieu vous bénisse aussi. Bongali obalangai mokili oyo ezali ya yote ebanda boni otombola mapeka pasteur ebanda boni ofu kamera nzete ndeko na ngai mokolo wana okosamba na pamboli momu na Nzambe papa nanga Moïse couple non nobi papa kaka aza ye moko te azali couple papa Moïse Guy Atenda na pamboli papa Séverin na pamboli yo momu na Nzambe Amen. na pamboli papa Jacques Tamundele po wana azali penza mototo kabonaka te na pamboli JPK Yembe na mwana ngai Emmanuel pe ba nyonso bayebinga po bayebinga ba balanda nga na Congo na isu na Congo te yo na yaka ko sa so mediko malgré makama Nzambe na mabongisi na ye naza ko silaka baso na nga nazala na mboka na Belgique. Bon, on a passé par l'émission Portolène Sanaka. Nous avons message na RTNC, GPS, Canal King, CCTV. Donc, Bino Sutumbo. Et famille Bolongo. Moi, je suis bala. Le 5 mars. Attends, je suis na Porto. Na lobine koyeba mwana ya bato nzoto te. Kende honorer mariage. To koma kuna parce que di pambole kota na famille nanga. Komikate ata mbongo zangi di bale zalaka komikitisa pe maloba kitoko. Pour biso tokota na famille wana pona exploiter famille wana te pour tous la famille moko. Pe na pambole mboka ya royaume ya Belgique o papa na ngai gi afungoli ba chaîne ya télévision na radio pe ba émission esilité. So ipo komona biso na bayere nkolo bande ko boni mbisa biso. Mbote na bino nyonso tika nkolo apambola bino loboko na Nzambe ezala na bino nyonso. Amen. Le mariage, c'est l'humilité, les belles paroles. Que Dieu vous bénisse abondamment. En tout cas, que Dieu bénisse l'homme de Dieu, l'homme de la parole de vie, couple, apôtre, homopro, Jean-Pierre, Bolongo, Bomolo, Mamba, ainsi que maman Marie-Jeanne de l'église pentecôtiste La Parole de Vie au Congo. Et PPVC, et PPGC, Asbel. Alors, ils sont maintenant pour l'instant ici en Belgique, à Bruxelles. Vous pouvez contacter ce merveilleux couple au 0032 465 99 0316 0032 465 99 0316 ou alors les 0032 488 65 399 et 7 à la fin. 0032 488 65 39 97. Alors nous sommes arrivés à la fin. Comme je le disais, ce n'est qu'une partie remise. On reviendra encore avec l'apôtre et sa charmante épouse pour la continuité sur le message qui concerne le mariage dans ce beau thème. La Bible ouverte, c'est pour la gloire de Dieu. Vraiment que le Saint-Esprit nous aide vraiment à bien comprendre ce message. Parce que si nous comprenons ce message, c'est ça même la vie. Ça va arranger beaucoup de choses dans vos couples, vous qui êtes déjà mariés. Et nous qui se préparons, n'est-ce pas, au mariage, ça va beaucoup arranger les choses.
ayant vraiment l'humilité de comprendre cet enseignement. Voilà, nous allons nous quitter avant de passer la parole à l'homme de Dieu pour qu'il prie pour les couples. Nous allons nous quitter, mais la radio, la télé Cité de Dieu sont là, 24h/24, en direct de Jésus TV, télé Cité de Dieu, radio Cité de Dieu, et tout cela sur notre site web www.gmcd.be. Peut-être que vous n'avez pas d'église, bien aimé, vous habitez en Belgique, quel que soit l'endroit, Anvers, Liège, Gand, partout où vous habitez. Bien aimé, l'adresse de l'église, c'est avenue de la Reine 164. On est ici, sur place à Bruxelles. Alors, ce n'est pas compliqué. Si vous êtes à la gare du Nord, vous prenez le tram 3 ou 93, direction de l'Esplanade. Et là, vous allez descendre entre l'arrêt Jules de Troze et Mazui. Entre l'arrêt Jules de Troze et Mazui, et l'église, la maison Cité de Dieu se trouve juste en face du grand supermarché Lidl. Vous n'allez pas vous perdre. Et on est là au 164. On est là tous les lundis, jeudis, de 18h à 20h30. Le lundi, c'est l'enseignement qui concerne faites-les asseoir, les affermissements, etc. Et le jeudi, c'est sur l'âme. Connais ton âme en profondeur pour mieux le délivrer. Et samedi, on est là de 16h45 à 17h45 pour l'émission qui concerne les jeunes. Le programme, je veux dire, qui concerne les jeunes. Après, c'est les tout petits enfants de 19h à 20h. De 18h, pardon, à 19h. Et enfin, notre culte d'adoration tous les dimanches de 10h à 13h. Sinon, on est là 24h/24 sur le site web. Il y a la radio, la télé, c'est les dieux, des émissions directes comme celui-ci. Et aussi en différé, il y a des prières, il y a des films chrétiens, des prédications, beaucoup de prières, notamment la chaîne des prières tous les jours à 10h. Vraiment, il y a de quoi, bien aimé, booster, entretenir votre vie chrétienne. Vraiment, j'ai été très heureux de vous présenter cette émission, votre serviteur, l'humble serviteur, l'évangéliste Gédéon Patrick Chichi. Je vous aime de l'amour du Seigneur. Alors, nous allons nous quitter. Avant cela, nous allons donner la parole à Maman d'abord, puis l'homme de Dieu, pour bénir le peuple de Dieu. Maman Marie-Jeanne. Merci mingi, vraiment été Marie Toubakombo. Papa Gédéon, na papa Séverin, vraiment na sepeli mingi, ndenge bozali komi pesa vraiment na mosala na Nzambe. L'air nazotala ba jeune garçon bete mibali lokola bino bazo lekisa tango na bango na mokili balingi komi pesa na makambo Nzambe te eza mawa mingi. Nzambe apambola bino na musalo bozo koba na kosala botika yango te. Lolenge nazo sengete kino Yesu akoya kolongola mokili oyo akuta bino na musalo ya tie bino na elanga na ye. Amen. Vraiment Nzambe apambola bino makasi pe apambola papa oyo bozo sala na ye vraiment papa Moïse oyo pa simbi bino bino pe bo simbi ye. En tout cas eza malamu mingi vraiment na sepeli mingi pona komona ete bozo dongi bozo komi pesa na musala na Nzambe. Nzambe ya tika bino te po Nzambe alobete o batalelaka ye bayokisa makasoni te. Tango bozali komi pesa pa ina Nzambe, Nzambe pa ko tika bino te, Nzambe ko bénir bino, ako pambola bino na ba situation nyonso bozali na yango. Loboko na Nzambe ekozala kati na bino butu na moi. Nzambe ya pambola bino vraiment. Amen. Na bondeli papa na lola mokonji na nguya, papa na pesio merci po te ozali Nzambe. Papa yo yebaki ete biso bana na otoko sangana kati na oesika na nzela na mombu na o papa Moïse elongo na libota o bayambi biso lisusu kati na oesika o baza basali na yo nkolo papa na lola na sengi nkolo na bomoi papa loboko no ya nguya esimba bapareil nyonso zali kosama mpona mosala na yo Nzambe papa makilano esopa na bapareil o nyonso. Papa na kabi etonga mumbu no papa Moïse na maboko na yo. Yango nde ezali elanga na yo nkolo. Tikete yo bénir yango.
opambola yango kolo tikete mosala na ekende liboso pe na bandeko balandi biso nzambe papa sunga moko na moko o ayebaki komikaba na moma o emission eleki alekisi tango na ete kasi alingi ete ayoka yo ete maloba na yo ekangola ebikisa kolo mona ba nyonso balandi emission o nzambe tikete yo beni moko na moko papa na ebete nzambe soki yo kolingete na mabongisi o ebongisami ete tokozonga jeudi lisusu kaka pona mosala na yo nzambe tikete yo sala pe yo batela biso opesa mumbu no papa bolongo nzoto makasi pona koya kolekaka na emission o ezalete maloba na yo nzambe po ete ekangola ba o bakangamaki ebikisa ba o bazalaki na mikakatano papa na bisika bana no bazalaki kokoka te ete na maloba na yo nzambe eleka kokokisa bango po ete ozali nzambe makila na nkolo ekuvi biso bala na yo pe ekuvi bandeko balandi biso loboko no yangu ya papa na lobaka tango nyonso te loboko na yo o ebetamaki basete ne kulusu na ngoma na gologota yawe eleka kosimba mabota na yo nkolo na bomoi papa na lola loboko na nkolo ebikisa na ba o bali maladi papa bazwa kimia guérison totale ekota po te ozali mokonge na nkombo na Yesu Christ nde tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Tika nyoso yakanangai ndeko tika nyoso yakanangai nakopambola. Eza na Nombre 6 22 à 27. Ndenge nga nzambe asengeli kopambola bato yawe alobi na bolongo boyi yebisa ngombu na yo papa Moïse na bana o nyonso bafani na mokili mobimba ete bakozala kopambolama lisanga na libota na bana Israel pe yawe akobenisa bino nyonso bo balandi biso bo babotaka te babota bo babalaka te babala esengo ekota na mabala na bino kimia na nkolo na moko mikolo ekoya tokomona na soki Yesu azongi te. Conclusion ya libondeli na ngai ete nzambe apambola yo tomibatela malamu ezali ngai moto na pamboli te kasi nzambe moto akopambola na nkombo na Yesu Kristo bondeli bongo tolobi amen. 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 Voilà, que Dieu vous bénisse abondamment, que Dieu bénisse le merveilleux couple, l'homme de la parole de vie, couple apôtre Umopro, Jean-Pierre Bolongo, Bomolo, Mamba, ainsi que sa charmante épouse. Et que Dieu bénisse tous nos fidèles auditeurs et téléspectateurs pour ce merveilleux temps que nous avons passé ensemble. Nous vous donnons rendez-vous éventuellement très très bientôt dans la continuité de l'émission La Bible ouverte. Nous sommes en train de parler du mariage. À très bientôt, n'est-ce pas? Soyez bénis. Nous vous aimons de l'amour du Seigneur. Que Dieu vous bénisse. Bye. Nous